Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Eunui! Embazie! Bilumbu bya kulu ye! Yangalala! Esengo bi esengo te. Kiese voka kiese kwe. Tsai voka ntsai kwe. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso. Kamba monene mibeko. Bisika nyonso mibale atangeli biso ezotala mpona mibali mibeko pardon. Mibeko oyo bapesaki na Adam et Eve kola tobebisaka mpasi nde ekotaki na mokili. Mpo ete ndenge Nzambe alingelaki bango bakwei. Kweya wana mpe ya mabe ya mpasi. Mpo na nini miso na bango efungwami? Makanisi mabe mpe na eye na moto nyonso. Miso lokola efungwamaki, sala remarque oboti mwana, mwana abandi kokola, kwa mwa mayele eza koya. Yo tata mama okopekisa mwana soki oke na classe na ecole to apesi yo eloko kolia te. Tolobaka mpe tolobaka te. Mpo na nini? Bakoya kobebisa mwana na mayele nini? Eh, kindoki. Donc Adam et Eve bazwaki kindoki na Satana. Banda ntango wana Nzambe asilika. Lelo soki ba Moïse bazwaki mibeko mpo ayebaki ke soki atiki bongo moto mpo alonga ezali mpasi. Kolonga ekozala mpasi. Moni ke Moïse azwi mibeko oyo babatelaka nzela likolo nde bakomona yango. Oyo tobatelaka te ekozala mpasi. Yango papa Mfuma Mbanza aza koloba me bapapa bango nyonso. Mabunga nyonso ezali nini? Masumu. Oh, eza ya moke eh, eh. Lisumu ya moke ezalaka te, nyonso eza masumu. Exemple oyo papa Mfuma Mbanza azwaka, soki ozwi libanga ya moke bwaki yango na mai, ekende ovanda na se bi ekozala likolo. Ebongo ya monene soki obwaki yango na mai, donc ya moke ezali te, ya monene mpe ezali te. Balobi mabunga nyonso eza lisumu. Nyonso oyo tosalaka eza na mokolo na yango. Nzambe akosangisa biso nyonso. Makambo nyonso ekosila kaka na ekeke ya mine, quatrième generation. Yango tozali, Nzambe akokata likambo na ye. Tokozala nde na balance. Lelo soki eleki ndelo, kati na balance. Balance etengami kaka, oyebaka ke ozali te. Balance na yo soki eke tout droit, juste juste, ah, omonani ke ozali mwana Nzambe. Donc kuna tozokende makambo ekozala ebele. Na ndenge nini? Ntango wana soki masumu eleki mingi, okoluka liwa, okomona yango te. Ntango to camion eza na vitesse, yo olali na nzela mpo oluka liwa, kufa kaka, camion ekotelema to velo etelemi, moya aboma yo ekozala te. Nzambe akolakisa biso makambo ebele mpo na nini suka likambo bato ozokende, makambo ezali ebele. Yango bateyaka biso mokolo nyonso mpo bamosusu bazwaka kanda ya mpasi, eh? Soki asiliki, asiliki kaka koluka mbeli aboma yo, eloko ya mabe asala yo. Kanda ya ndenge wana Nzambe alingaka yango te. Bazoteya biso mingi mpo tokomi na ntango ya suka. Nyonso oyo esalama keke ya liboso, ya mibale, ya misato, ya mine, asangisi mbala moko. Mitano ezali te. Nakanisa ekeke ya mitano ezali bi ezali te. Nini eza kolakisa? Mpo bilembo nyonso ye alobaki tozali komona yango. Alors soki lelo oyo ye asilisi likambo na ye na ekeke ya mine, ntango ya mitano ezali te. Yango tolobi ete tosambelaka mpo Satan aza na banzela mingi azwelaka moto. Pamba te pa touti toza koyeba baproblème ya mingi ezalaki te, me pa toza kokende baproblème ekomi mingi, bato bazoyoka lisusu te. Elakisi ke tokomi na ntango ya suka. Koluka liwa okomona yango te. Esalamaka nango bato mingi okoyoka ke nzela nazomona yango te, me soki atubeli kaka omona akowumela te, akei. Bato basengaka pasi eleki mingi, Nzambe ozwa molimo na ngai, eza koya te. Me atubeli kaka makambo, nzela efungwami. Mingi mpe bakei, a moye nakota ezali te, nazala na libanda. Meme bikateli oyo bapesaka biso na ndako ya Nzambe, bikateli wana soki oza makasi te ezalaka mpasi. Tali mpe karte ya mondimi, otilaka karte na yo, ofuti te, okende okutana makambo kuna moke. Soki a accident akufi, okotraîner nanu parce que mikolo na ye ekokaki nanu te. Satana aye kobebisa bato wana, bayambaka bango noki te. Yango wana bateyi ya lelo mibeko mpo mutu na mutu abongisa nzela na ye ya likolo. Soki Nkolo Yesu alakisaki Jean to Yohane mokili ya sika, mboka ya sika, elakisi ke bisengo ekozala kuna, kolela ekozala te kuna, mpe pasi ezali te. Bisengo na bisengo. Yango tomibatela mpo tokoma na nkembo ya seko. Mpo na lelo tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Okati ya libulu ya molili, ye moko ayaki kosikolanga. Hey, Nzambe Kimbangu, Kimbangu, nayokaki mongongo moko mobengi nga, mongongo na ye Kimbangu. Ikanga nakumisa ye Kimbangu. Okati ya libulu ya molili, ye moko ayaki kosikolanga. Hey, Nzambe Kimbangu, Kimbangu, nayokaki mongongo moko mobengi nga, mongongo na ye Kimbangu. Nzoto mpe molimo mwanga, napesi yango na Kimbangu. Onazalaki lisusu na elikya te, kasi ye ayaki kobimisa nga. Nzoto mpe molimo mwanga, napesi yango na Kimbangu.